S'abonner massivement. Saison officielle news. Yangonde Sim Makambo. Place Bakizubana Tabazali. Talaga ngana zagiri bana mboka na sali 25 ans na yolo kapela mena zongi kichasa. Na yo kuta chaîne malonga. Ngaye s'abonner. S'abonner. Tant nous allons s'abonner et obligé que mutu te faut en abonner pour s'abonner. Même kepi, na bité que sa kepi ou sa chapeau mais s'abonner. C'est na biso yango yo. Officiel. News. Tala. Kapoka na matanga. Na ke matanga parce que oya kufi. Arobenga nganoko, ngana robenga ye mutakufa. Ya ngona kei. Bote na bino bandeko, botondi ebele pona Rolanda biso na nzela ya chaîne saison officielle news et puis MKD Okra TV Emmanuel Congo ba chaîne internet oyo boza branché pona Rolanda biso. Merci na bino na confiance bo pesa biso parce que chaque fois bo pesa biso confiance bo pesa biso pe courage pona ko luka ba information pour kumbela bino ba news bino surtout bato bo ali banda ya Kishasa ni banda ya RDC boye ba ndenge nini mboke zotambola basango eza poma kasi lelo totamboli petoye na cabinet ya ndeko moko mama moko azali parmi ba congolais to ba congolaise o ba osamu sala malamu oyo mboke za kondima kasi baza un peu en l'ombre, c'est-à-dire que to sepelaki to mona ye to solola na ye yameka ko lobela bino ba capacité nini azali na yango par rapport ya misalo azali ko sala. Tuyaki to mona mama Sarah azali praticien aza spécialisé na dermatologie to ko yambaye to solola na yameka pe ko expliquer bino bongo naza penza na commentaire mingi ya kosala te bino bandeko bozolanda biso musika ya mboka to benga ye moko akota nazela mama Sarah akota ye moko akota po a expliquer na bino na si bozomona zokota et ameka ko expliquer bino ba produit ototondisi liboso ya mesawa eza ba produit ebimi na mayele na ye moko azwa initiative wana ndenge nini te lelo a réussir na ba produit yo bandeko congolais pe bandeko musu bali banda bazala posa ya kosomba yango pe bapesa résultat ya malamu par rapport ya solution oyo bazwi na traitement ye azali kopesa bango. Mama Sarah Mbote malamu mama tozana esengo ya koyamba yo na émission na biso micro de star bato bakokama micro de star pour boyambi mama Sarah effectivement na domaine na yepé azali parmi ba stars congolais ou congolaises oyo bazali kopesa sengo na bandeko oyo bazana ba difficulté na ba maladie na ba problème ya peau to na ba maladie etali partie musu ya nzoto azawa na pona solution. Mama mekano ko ebisa biso ebandaki ndenge nini to mona ba produit belé boye tondi bo banda ndenge na pesi bongo na so ba olanda na pesi bongo bote eza mama Sandra ndona mama Solution. Donc mama Sandra yende aza responsable ya cabinet Nouvelle Jérusalem. Donc ba produit nyonso bomona na mesa awa eza ngambo mama Sandra nde buku na sala. Donc na sala ngo kana biloko na so eza na kati ya Congo ba produit na biso kaka ba fruit nde yango na sala ba biloko. Merci boyoki déjà rectification parce que ngazo benga mama Sarah bon mama ye aye ko corriger mama Sarah teza mama Sandra. Mama Sandra bandi ba produit yo moko betata mo beaucoup c'était et bandi penza ndenge ni po initiative e koma to zinda ko boye batu pe ba ye ba déclarer to batu ba ye ba remercier par rapport à solution ya produit au PC ba mo na za témoin ya mama moko boya ye aza parmi batu ba na problème dermatologique plutôt tampon et betaki mais il y a quand même que cela no pona ko la que ça yo que produit au PC qui est résultat favorable et bandi ndenge ni po to koma na niveau. Bon mama Sandra abanda musala o bandaka donc musala o na koloba ese loko moko ya kobota o depuis na salanga mwana mokie na tikala wa pakola mafuta tiko bateka na boutique to mama ke na boutique ke aso mafuta to pakola na donc mafuta la biso bande ko pakola esa kinga mwana le ko sako donc ata mama ke na wenze asombi mafuta ayena wona ndako peut-être ba grande sœur nanga na ba petite sœur nanga ba pakola mais c'est comme pas nanga en tout cas ça qui catégoriquement ya oboya
na bande kopakola kaka baproduit oyo nga mona bande kosala. Ah ouais. Oui, na bande kosala kaka nga moko mwana nasombisa monganga nasongi mafuta mbila nasali mafuta nga moko. Donc mafuta wana mwana nasali yango au fur et à mesure nazosala nazopakola teinture nanga eza kitoko. Donc ndako mobimba baboya yebi kopakola mafuta boutique. Donc bakome kaka komona mama soka bimi ya kewenze omona mso ya tala basavon amonga mebele. Aye nango Cassandra ma sala mafuta tokala. Donc musala oyo en tout cas eza ya mwaka. Eza vraiment ya mwaka là. Nde yango naye kosala assistance infirmière. Tant naye kotanga naye kosisa classe. Nde alobaki na moderniser musala nanga oyo. Nde yango ti ele komona. Chikongimbi na niveau France c'est que ozali na sir bozo solo na mama Sandra po na ba solution nyonso bino batu bwa libanda bozo bakisi ya lokuto ba okumbela bino tozui mwana mboka ya solo wazo pesa solution na ba produit oyo ya biso moko bana mboka ba premier hémorroïde Emmanuel Ebole siko ozali mama Sandra azana ba produit oyo tokoki ko trouver solution sipi mwela ya boss seigneur de monnaie na niveau ya Canada siko ozali ba produit ezali kasi to sur la pena en profondeur na mama pour comprendre ba grandeur nini ya produit oyo ya zali na yango pe ba effet nango ezako mama to sur na mamoke oyo za produit nini ba oyo ezali likimbi oyo ezaka nga mo mama solution ezali yango likimbi oyo tozosala yango kaka na baplante naturelle. Donc eza na bato bazosouffrir onga mokongo pasi otamboli omeli bakisi mozwaka solution te mama Sandra ayeli bino formule ya sika. Donc likimbi oyo ezala oza na infection ya makasi. Donc oyo ezaka uniquement mpona mibali même oza na infection omela likimbi même bato baza na baproblème ya bafaiblesse sexuelle omela likimbi onga naza na béjaculation précoce okoka suki kosatisfaire mama te. Donc yo komana okoka moto bawani mais ntango okuta na likimbi oyo omeli yango en tout cas vraiment donc 5e vitesse. Dani Mayoko d'Espagne produit yango yo Dani Mayoko d'Espagne mama to continue expliquer peut ça en tout cas approfondir ba effet ya produit bon effet ya produit oyo on a pas ça indication voilà. C'est infection dans un cas de faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, et ça peut stimuler sexuel. En plus, bateau balia kati appétit qui maé à quoi sous kolia té au salam bon na yo mais appétit on les arrêter tant on met la likimbi oyo en tout cas ils ont sauté appétit. Donc effet secondaire et à likimbi oyo ils a pas stimuler. Donc ils a effet ça donc ils a excitant. Donc effet secondaire non ils a excitant. Et ça te que ce qu'on met likimbi on a oyoka mutu passe. Oh et déranger nga likimbi. Donc effet secondaire nango ezaka stimulant kaka. Donc vous excité so melikise. Ba contre-effet ezate. Non jamais. Ezate. Oh ezaka produit mo to sana na ba produit mo naturel. Et to sana kana ba nzite na fisa kaka na Congo yango to sela likimbi. Donc maman Sandra kindege pe akoti zamba azwi mo ba nzite. Oui, to buki ba nzite to tsena moi e kauki to tuti yango to salikisi. Merci maman. Tozongela so oyo po apinza au matériaux durables et produits yango tozongela go se kola dele. Mais na mo likimbi yo eza ya mibali na ya basi. Ouais. Oyo eza ya mibali mais oyo eza ya basi. Siko ba effet nango zande ni kwa mama. Effet ya basi ezali leti basi ko bazala ba règle douloureuse. Moi si quand on comme na ba période na ye en tout cas le soir quand même makasi. A osela likimbi. Na basi ko bazana infection, a osela pe likimbi. Tout comme baso ba comme frigide. Appétit sexuel les a soufflé, pour ça papa et ça a soufflé. O melali kimbi na biso oyo en tout cas esunga yo. Même baso bazaraki yo asa ya ko diminuer makasi. Ozo yeba tena diminuer apona ni. Est-ce que les malades, est-ce que les infections en tout cas so melali kimbi na biso osali yango faire ya 7 jours. En tout cas ozo. Même bato bazana ba débit ya ba fibrome. Ceux qui amélie kimbi na biso oyo en tout cas c'est que tout le bagage maman déjà ça la constat par rapport il y a une autre n'avoir fini les bases pour solution des magikala solution des gestes non déjà batika ba ko mitungisa ba batika ko tambola par ci par là donc ba yana ba maman na bengi bino ngamo maman solution na sela pourquoi pas bino be salela ngo donc na bengi bino po yebele eza ba na Congo ba na Poto partout aux alliés en tout cas bo ozali et satisfaire bino na problème de retandiki tanasi ozoyoka solution pour la maman yango yo
yebisa emema ya Silia solution pour la maman yango yo elali yoka yo muto za na France kuna solution pour la maman yango yo toki na produit mosusu tolongo wana oyo eza lait de beauté na biso oyo eza des sortes lait de beauté na biso comme lango Dorcas Jolie eza fabriqué par maman solution yemoko lait de beauté na biso eza à 3 sortes eza ya bata pembe même bato baza ko ba race ba métis ba osalela ngo bato baza pembe ba osalela ngo bato pe baza ba chocolat lokwa maman solution ba osalela lait de beauté na biso eza bato baza mwini en tout cas so oye osombi lait de beauté na biso osalela ngo lait de beauté o Dorcas Jolie to sala ngo kana ba couleur ba fruit na biso eza na kati ya donc tosala ngo kana ba fruit o to liaka ko normalement to koma ko négliger ba fruit et comment mutu musomona asopokola na ye mafuta mais pour aso bénéfice kata bitabe même banani na ye alia omona aza na kongote balia ba fruit kala yana maman solution a changé les bino formule donc ka ba fruit wana auto ça na ba difficulté ya kolia wana ngasuko na sali yango na komisi yango mafuta donc même ozana problème o ngani na zabo ba ride osona oyelonge komi ko fina ozana no gêne mozoko mi ko bima lokola mukolo tango ozosalela yango ekezongisa yo en tout cas okomaka lokola sharife lait de beauté na biso okoto osala yango na bafruit eza naturel lait de beauté na biso eza na hydroquinone te même opakoli yango oza na moi makasi ovandaka na moi banda ntongo ti mpo kovandaka na moi ebebisa yo te ekebeta yo te le contraire kutu ekesunga yo nde teinture na yo poso na yo ezali te siko bandeko na biso bana poto bakoma mingi kosenga ba produit na Kinshasa ona botinda na biso produit moko to tanga kombo na ngote ko apesa biso mbongo te botinda biso produit eke na poto parce que o eza ko yo simba biso te yo lobeli bango ni bon nga na oyebisa bango batika komituisa bato bana poto bao batindaka ke baya kosomela bango ba produit awa ba soi-disant ba produit wana et satisfaire bango te ba lait de beauté wana en tout cas maman solution ayeli bino bakisi ya bière ba lait de beauté moko ya bière soko pakoli yango en tout cas oza solution ba produit yango yo na mikili déjà belé ya bato oyo ba tampon déjà beti koluka ba produit belé ba produit yango mwana mboka sali donc boluka ba ivoirien te oyo ba gabonais te ba produit yango ba numéro ezala wana pe mama opesa numéro na ye bobenga so bozana besoin ya produit par rapport ya ba solution na bio opeka lait de beauté même solution oyo ezali crème Dorcas Jolie eza pona ba vergeture eza na bana basi mususu comme bana mibali po ndute comme osala basi esalaka pe mibali basi mususu ndute esalaka bango soki auti kobota omona ndute ebimi mwasi mususu pomona botama na nduta na ye mwasi mususu pe lait de beauté mo boye asalelaki ebimisi ye banduta en tout cas nayebisi bino donc biso ana Nouvelle Jérusalem tolobaka mukie mais musaleleli donc togangaka te tolobaka posé po toyebi tosalaka mosala na biso en tout cas ba résultat eza pena le meilleur donc crème oyo eza mpona banduta même nduta ekati yo ya ndenge nini nduta ekati yo makasi opakoli ozozwa solution te crème nduta yango oyo en tout cas so boye awa opakoli yango ezala nduta ya kobota ezala obotama na yango ezala bamafuta osalelaki ekati yo yaka ozwa crème oyo en tout cas osalela yango ntongo mpo kokire nango pendant 10 jours en tout cas esunga yo Alliance l'international yonaki yansi le colon noir kolobaki toluka batu oyo bazolobela plus effort ba réalité ya mboka bokutena mama na si bozo comprendre oyo azoloba ezali ba recherche au moins na mboka sali par rapport ya initiative ya congolaise yemoko ko ba produit oyo salema c'est-à-dire que bandeko bana bandoute za mibali to basi baza kuna numéro mama ezala bobengi mbala moko pona trouver solution la santé na bango quoi mama oli oyo ezali pomade ya suki oyo bon ezokolisaka suki te même bato bazala na bapoil te asa na posa na bima bapoil moto aza na posa nazala na posa bafavori nanga oyo eyebele bato bazala aza libandi akomprendre te suki nyonso na motu elongwa yango moko dans les vides donc mama Sandra asaleli bino
asaleli bino pomade oyo ya kosalela même moto oza na basuki ezala na bashit ekata na rekola te yaka ozwa pomade oyo osalela yango eboti so suki eboti so bapoile eboti so bafavori donc poile nyonso etangami poile pomade oyo nde solution en plus pomade oyo eza kaka pomade te toza nango ya pomade toza mpe na huile nango huile nango ezali huile nango yango donc okosala pomade osala na huile tout comme okosala kaka pomade ya pamba tout comme okosala huile ya pamba donc esunga yo surtout mingi na kopakola bato balinga mingi kopakola na nzoto mona te mama naza na posa mo babarbe na nga oyo nazaka nango te naza na posa ebima en tout cas na préféré asala yango ya huile nango soki asala yango ya huile nango en tout cas aoka solution naseki parce que bato bayebi ngai na niveau mikili bamoi déjà ke na trouvé solution mpona soki quoi cetadi biso batami bandi solution monani mama oyo bon oyo eza kisi na biso ya infection oyo eza ka uniquement mpona infection ezala basi ezala mibali ezala bapapa bamama tuko mbana mikie omela bakisi omonake solution eza te ezala eza bainfection ya ndenge nini c'est-à-dire bainfection sexuellement transmissible même bainfection sexuellement transmissible même bainfection ya peau bato basala bainfection ya peau akozwa kisi oyo andolia yango kaka tuka moko bandolia yango so omoni okoka kolia yango te mpo ezalaka poussière so moto azolia yango ale esenga alambisa mai so omoni ke okoka kolia yango bongo te okolamba meme na bui na potopoto ozomela yango en tout cas kisi oyo bon nayebi te bango mo bato bakosala yango nde moto bakotémoigne kisi oyo ata infection eza ya ndenge nini ata infection eleyo makasi oyo okomi kobima biloko na nzoto en tout cas so osaleli kisi na biso oyo en tout cas ozwa solution Jide Dekama na niveau ya kinkole wana na asi romoni yo mutu bapeti balega na couloir yo mutu bapeti balega na couloir omoni ba produit gérant putu ba produit yango yo gérant hôtel yo gérant boîte bapeti balega omoni produit yango quoi produit yango mama na moni savon moko bien na mbale oyo eza savon kaka mama solution asalaka dorcas toli savon oyo tosala yango juste kaka na biloko biso eza naturel savon oyo tozosala yango na huile de palme savon oyo tozosala yango na mai ya kokoti savon oyo tozosala yango na beurre de karité nde yango mama solution asalaka po savon oyo ebima savon oyo ezoli te même bato baza na batampo soki osala savon na biso atuka esunga yo moto oza na infection ya peau po ekomi kobeba o biloko ekomi kobima o na poso ya nzoto yaka kozwa savon na biso osokolela yango atuka ekesunga yo même mpe ekozala mpe oza nango na bainfection te oza nango mpe na problème moko te ya peau mais osepeli nango nasala produit oyo eza ke savon oyo eza ke ekebebisanga te à la longue po tozosala nango na biloko eza naturel osalela yango savon oyo eza kaka ya mbuma te toza nango na gel douche nango tosali ya mbuma tosali yango na gel douche oyo tosali yango eza mpe kaka na baplante naturelle mais eza base mingi tosala yango na paipai na kirikuma na miel na kati donc moto aza na problème ya peau osalela mpe gel douche na biso oyo ekisunga tout comme oza mpe na problème ya peau te mais olingi teinture na nga ezala uniforme olingi teinture na ezala propre moto nyonso ntango oleki moto atuna atantine osalela mafuta nini osalela na savon nini en tout cas so oyo ozwi gel douche oyo esoulage oza na teinture ya biso filigola yo moto ngobatela teinture filigola produit yango oyo emonani déjà mpona solution mais mama nazoka bato bazoloba aire moko mare azalaka likolo trop mare alingi mbongo trop non biso awa na nouvelle Jérusalem en tout cas eza kaka teke mpona bata likolo biso nde tozosala mosala tosunga nde peuple congolais oyo baniokomi ere nyonso bakosi bango na baproduit ya lokuta bazodepense bambongo ebele mais bazozwa solution ya malonga te mama solution aye aza na ye moins cher po eza eloko ya bana kongo donc biloko tozosala na otia cher pourquoi po eza babiloko naosombongo naosalela ngo kaka babiloko na biso tuka bimaka na bamapangu bapai avoko omona ngo na kati ya lopango paipai omona ngo na kati ya lopango mbila tobuka ngo na nzeta mbila na otia cher makasi mpona bénéficie na nini le contraire na osala mosala motu nyonso aza na facilité asomba yango mpo esunga biso na biso bana bo
Maman solution na ligne la solution sur ba produit oyo eza misato mais misato oyo nyonso eza na rôle na oyo ezali mpona libumu bato bazalaka peut-être yo mwa mobali oza boss te mokoma libumu loko ya patron bana basi bino mo boyebi biloko na biso tokoma osalela bajeune fille boyebi biloko na biso tokoma osalela ekomi kobebisa biso meme bataille na biso omona oza tala libumu monene molata kola eza te molata robe eza te molata sengle eza te mpo ani libumu eleki yo monene pourquoi yo moko oyebi biloko osalela ou soit nde ezalaka mpe touti kobota nakangi libumu te nakoki kokanga libumu te après kobota omona libumu na nga eya monene mama solution asaleli bino pomadi oyo eza ya massage ntango osalela yango meme oza mobali moko mwasi libumu eza monene ntango osalela yango en tout cas ebekise yo osenti ke libumu nao ekiti ozwi forme normale mpo meme biso na bana basi mwasi soki aza libumu monene ebombaka biso tai meme oza na tai nao ya bien mais soki libumu neleki monene mwa tai ebima eza te tai nyonso eye na libumu mais ntango ozosalela kisi lokola massage osala yango massage na libumu omona forme na yo ekebima donc forme noti bomwasi pene ebimi okomi na forme normale à partir ka ya pomadi oyo naosala yango kaka na biloko ya kolia tosala donc soki ofongoli yango oyoki solo nango na kati oyoki yango basola baai donc babiloko wana kaka yango tosalela pomadi oyo eza mpona ya libumu oyo nde ezali eza de pomade différent oyo eza mpona mabele eza na bana basi mosu omona aza na jeune fille 15 ans 18 ans 20 ans na na boti te omona basene esi déjà ekiti donc soki oye osomba pomade oyo wanda osala yango massage de façon ke ezongisa libele nao normal même biso nde daya toboti na boti me naa na mposa ke ata nalati sengle mpo bino bapapa bamisila bino toujours ezalaka par-ci par là nalingi ke naboti déjà naza mama mais tellement naoya totoni nzoto nanga bien nakoki mpe kolata sengle nafai na mobali nanga mais libele nanga eza normal donc oyo nyonso aza na problème ya mabele oyo nga libele na ngai ekwei no naboti te otuka mpe déjà naboti mais nalingi nabongisa nzoto nanga mpo biso bamama esengeli na biso tobongisaka nzoto mwasi aza fleur donc telema toza bafleur esengeli na biso à tout moment tozalaka kaka bien mwasi atiraka kaka donc nabengi bino boye ebele nayebi ke bato baza na baproblème oyo toza ebele donc nabengi bino motema ofungama antuka boya boyokosa bacrame na biso oyo bosalela antuka esunga bino apart mosusu eza oyo nde ezali mpona bato baza na batampon ebandi odeleleli soki oye ozwa ati tampon na biso oyo esaka crème obandi opakola yango antuka esala o nettoyage de l'eau biloko wana nyonso esi Emile Boliako na niveau ya London kuna kisi yango yo veli bumozo ko mama trop quoi bumozo ko mama trop produit yango yo pour kito kangalase c'est tout un problème pour kangalase vie c'est tout un problème mais produit yango ti petit nanga tino mulumba na Sudaf produit yango yo kitaka kangaka la yo moko ezala bien ko kangalase bota moto mwa toki parce que libumoleki maete vraiment produit yango yo mama Sandra osala biloko ya malamu une congolaise avec une intelligence congolaise ba produit ya malamu ezomonana tout ça yepoa bino bato boza libanda ba produit yango bosomba bosala marketing pa bande comme sur libanda pona kotsa ndeko poa quoi ba bouteille ba produit na kati couleurs différentes oui ba produit eza na kati mais eza ba couleurs différentes o eza huile pona osanye ka poso osala yango kaka na biloko na biso kaka oyo eza naturel awa oyo eza huile eza kaka mpona koambeli kaka po ya motu osona ezala bien mais oyo eza nettoyage donc eza lokola anti tampon bato baza na batampon mpena makasi wana ebeti bango soki aye tobandaka nao na nettoyage oyo nde esali lavage soki esali lavage après nde tokokota na banti tampon ambassadeur Nixon namoni mutu c'est-à-dire que namoni mutu mpona produit namoni mutu biso ba oyo bon oyo eza anti bouton mpona bato nyonso baza na babouton po bato mosusu baza na babouton lokola babwakela bango wana bato mosusu balobaka eza puberté moto ebimisi ye babouton mais motu mosusu omona ko mokolo elongi nyonso ebebi ye na bouton lokola babwakeli ye ya Maître Patrick motu moko batie masque na elongi ya babouton
produit oyo ezaka uniquement mpona babouton so babouton ebimaka yo olie mpa mana solution topesa anti bouton na biso oyo wanda osalela yango ntongo pourquoi en tout cas eboma bouton en plus ebomi na batache wana etiki likolo ya oyo nde eza kisi na biso ya eza ya taille eza lokola suppositoire tosalela yango juste mpona kobongisaka ya taille po mutu mosu omona ye aza na ye monene normal aza na ye monene na ye ya bien mais omona kota mipende na kota makolo eza mikie antuka soka ye topesa ye kisi na biso eza suppositoire kombo nango ezala litre ngeni akosalela yango antuka esoulage même basi oyo bazake aza mokie makasi mais aza na mposa abongisaka ya taille na ye ezala kitoko soka ye akozwa kisi oyo eza kaka ya suppositoire te eza mpena ya massage nango mpe ezali yango bato mosusu bakokosala ya basuppositoire toyoka angakisa kobaka na kopakala ngango te akozwa oyo ya massage donc oyo ya massage oyo eza juste ya kopakola kaka na bafese na yo tolakisi ndenge osalela yango massage en tout cas soki osaleli yango pendant 3 semaines en tout cas ozwa solution mo eza meilleure ozala soulage pena na problème no même ya taille ebongisa yo oyo nde nabeti sete mpona oyo mpe eza crème kaka 3 semaines wana chaque jour matin soir chaque jour ntongo pokwa wanda osala yango pendant 3 semaines voilà nde ozwa solution oyo nde sikoyo eza crème oyo ezali crème d'amour crème oyo eza kaka mpona bapapa oyo baza na baproblème oyo ngai nde naza boye sexe na nga ezala mokuse oyo nga sexe na nga eza mokie okosalela crème oyo wanda osalela yango massage ezalaka pendant 5 minutes ozwi yango opakoli yango na sexe na yo osali massage pendant 5 minutes ntongo pokwa pendant 10 jours soki ekoki en tout cas papa ozwi solution mpona problème wana nayebi ke bapapa ebele bozo komitungisama mpona likambo oyo biso mpe bamama tokomi kodisikite tokomodisikite mingi mpona bapapa yango wana mama solution azili bino déjà solution boya bosomba crème oyo bosalela yango en tout cas yo moko nde moto odeside ma solution nga namoni nde nasaleli flacon moko oyo namoni selo grandeur ndenge ekomi na allongement namoni na suka awa mpo soki na déborde mpe naonyokola mama donc namoni ke na suka awa wana edépendre na yo mais ka crème oyo eza mpe excitant eza na motu mosusu longueur eza normal largeur eza normal mais akomi déjà na baproblème ya impuissance sexuelle akosalela yango comme stimulant apakoli yango après 15 minutes réaction yango déjà bandi en tout cas kosala fête bien na mama Dani Chimanga solution na yango oyo mes respect mon colonel Elvis Bolola mes respect mon colonel mes respect major Malumalu major Papi mes respect un beau gars Anthony capitaine Botebele maman oyo c'est tolobaki je pense bon oyo eza lokola nettoyage mpona bato bazalaka donc obeta sete mingi surtout mpona bana basi tokoma omona osalela nde de beauté omona maboko na yo awa etikali noir na bakupe na yo awa eza noir na makolo na yo na misapi ya makolo etikali noir oyo eza lokola nettoyage ntango osalela yango ebanda olongolo banoir wana maboko na yo etikala couleur moko ezala te ke koto couleur mosusu donc rôle na ya wana yango donc osalela oyo en tout cas mpona problème wana ya baboko nde esalaka biso banoir so osaleli huile oyo en tout cas esoulage yo apart wana toza na pomade oyo eza anti hémorroïdaire oyo eza basi mibale bato baza na baproblème ya hémorroïde bacaméraman babos bapatron bino bato botambola mingi bacofa bana basi oyo baplantaka bana basi oyo bosalaka malewa ozwaka ta molai mosala makasi hémorroïde ebebisa biso basi surtout biso basi tozobeba makasi apartir ya hémorroïde basi mingi bayebaka te ke hémorroïde ebebisaka biso mama déjà soki hémorroïde ekoti oyo na kati ya nzoto ebebisaka biso meme kibomwasi na biso ozala lisusu sikra te ozala lisusu moto te eza di hémorroïde mais basi mingi bakoma na bango na négligence
et ça n'a hémorroïde na soka moi tangawisi moi muke na tuti omeli oui bien sûr tangawisi pe soulagaka mais et ça na ba kiso eza approprié et ça que au saleli yango en tout cas au juste solution bala moko voilà tango maman au saleli kiso et que sunga yo obong ça peut même libala na yo bon maman pe lelo soko za malamu te papa okima na ye omoni tout comme pe papa hémorroïde soki ele bino mibali boko rasu makambo te bino ba papa omoni okokasu ko satisfaire nga mama te okokasu ko sala musala makasi te okokasu ko ngumba mate po ani hémorroïde eleyo et comme ça le même ba douleur na niveau ya mukongo okokasu ko travailler te même na musala ka ya normal même tant que ça maman na fête oko travailler te et on a bengi bino boyo kozwa kisi yo anti hémorroïdaire oyo bo salela yango en tout cas et soulager Dani Timanga nasi royoka ki produit mère alobaki solution na eza ba koto yo solution na yo eza ba koto yo solution na musu eza ba koto yo mère alobi faut ko parolaka solution na musu eza ba koto yo parce que maman au pesi presque solution ya ba produit nyonso bandeko ba libanda ba Holanda biso moko akutani na solution ya produit oyo yaye moko akute na produit solution plutôt na produit surtout bandeko ba libanda ba olela to ba mikongo pasi ba olela trop faiblesse sexuelle ba olela trop ba misuba na posa allongement agrandissement tout ça pesa numéro ba roza na pasta ko contacter au pesi ba coordonner ndenge nini ba koye ba ko benga yo pobo solo bon mama solution na kata Congo awa eza na commune ya Matete eza na commune ya Matete juste na quartier vitamine so commune na quartier vitamine rond-point beza wana so juste leki église ya pasteur Mosimba yo puis ni moi mukie omona rond-point beza wana rond-point wana babenga yango musuja so komi wana omona cabinet ya mama solution za wana cabinet Nouvelle Jérusalem soko ye wana okutana na secrétaire nanga Julie mwasa beto za wana mwasa tenti mwasa azopesa posa za wana yende akoyamba yo en tout cas asala tu okutana na mama solution bon numéro na biso ya contact ezali 081 54 90 411 089 20 53 718 pour na bateau na suba lukanga eza na Facebook eza na WhatsApp na sala na numéro ya Orange wa 089 na koma mama Sandra Ndoluka maman toko ko silisa te soki na zongeli mituna mibale to misatu mba mususu okoko kimanga na ba réponse na kata ba solution yo lobaki ya ba produit yo papa moko aye tout ça moi mesure na eza moi Dimitro mama zolela lela akutene pe na maman waza na ma profondeur azolela soka kota zindaka fo bwakela ki Singapore bima alors fo yemoka luka ndeni ya kokola sikwa yepa na yo po bwakela ki Singapore bima te kwa atikala na kati te donc azala mamulai siko na produit ba produit oyo yo solution yo koluka na ba produit oyo po pesa ye nzoto ekola siko bando sala ka ndeni ye abando ya yo mozo masaka ye to pesi ye mo yo sa solution ndenge na bon tout comme neti ba papa o bakutana oyo za papa kuta na tracteur voilà ouais on le kanzela mais faut kutana ba quête ou bien na ba camion misi mo kuta na ba tracteur déjà de kana nzela voilà donc baby si déjà nzela wana voilà donc so oye o sa crème d'amour na biso crème d'amour na biso o salela ngo ya wana ke do pour na longement na agrandissement donc soki osombi yango to relaxo ka ndeko ndo sa massage yo moko na ndako biso to osala massage te biso to expliquer kaka papa omoni kiso wana ozi soko pakoli yango osala mouvement oyo pendant 5 minutes yango nde muto kede yo okoma na grandeur na soit na longueur na ya dani mayoko yoki po yo lingaki oya basalo massage donc ba resomba produit ba pesi yo sali massage yo boko tatinza double nationalité donc oya te po basalo massage ya kande sumba produit ba guider yo comment osala massage yo moko na ndako ki oya na buluge mère amasse yo quoi mère ba bambote pe na bandeko bana besoin na yo ba client oyo so message na bango déjà bambote belé na bandina na secrétaire nanga mama Julie en tout cas bisika za na pesi bambote belé wana uti pa mama solution na bo sanité banda na ngai Dorcas Jolie na Joseline na Chada bisika baza na pesi bambote belé na pesi pe ba famille nanga mobimba famille Lundoluka sike zali na pesi bino bambote belé en tout cas so na posani oyo en tout cas na sali rare donc mama oyo abotanga oyo abotinga abimisinga lelo ngala koma mama solution na ndo sala ba produit oyo eza grâce à mama wana
donc maman Julienne bisiko zali na peso bango tebele na bosani te pasteur na ngai asa lokwa partenaire numéro 1 na ngai o azo soutenir nga na ba prière tout comme na moyen financier prophète David Yampane bisiko zali en tout cas asa prophète o apesa la prophétie donc nzambe asopele yango déjà donc na peso bango tebele na pesi bana Congo nyonso bana poto bana Angola partout bozali na pesi bino bambote ebele donc boya ebele ba produit ça na kaka mwana Congo mto sala ngo donc congolaise azo sala ba produit en tout cas boya ebele boya ko somba boya ko soutenir musala oyo ekende liboso en plus na bossa ni pe chaîne te na pesi chaîne na biso en tout cas na bika partir la chaîne on ndem te fula mama solution chaîne on ndem te sala mama solution ezala en tout cas boya numéro contact ezali 089 20 53 718 081 54 90 411. Merci Nabino Bolandi Ebele et c'est mon anglais parce que vous trouvez la solution à problème au Yabino. Ah vous trouvez la solution à problème Yabino Bobengi, maman PC numéro na ye. Ceux qui peut-être besoin moi pour bosser na muke, Bobengi biso trouver bandengi à guider bino pour vous trouver solution na ba santé na bino botika la malamu nzamba batela bino prochaine fois ndé tukuta lisusu ba numéro ezana Bobenga biso pona ba suggestion pe ba remarque na bino to yambara yango motema ya kofungwama nzamba za na bino. Bino mabu yebi kaka nde balubaka s'abonner massivement saison officielle news yango nde simi makambo place bakizubanata bazali talaka ngana zagiri bana mboka na sali 25 na yoloka pela mena zongi kichasa na yokuta chaîne malonga ngaye s'abonner tant nous allons s'abonner et obligé que mutu te faut en abonner pour s'abonner même kepi na bité que sa kepi oh sa chapeau mais s'abonner c'est na biso yango yo officiel news tala kapo kana na matanga journaliste malonga za wana ballon d'or na ke matanga parce que oya kufi akobenga ngandoko ngana obenga